Bienvenue chez nous, bonjour, bonsoir, mbote, mbote na bino ba abonnés nyonso tu ya 2 mètres TV original. Oyo bolandaka biso un peu de partout dans le monde entier, bino ba abonnés bondima ko s'abonner awa na kati ya 2 mètres TV original pamba te. Parce que boyebi ke awa na kati ya 2 mètres TV makambo ezalaka toujours original, hein? Veut dire makambo ya bio, makambo ya kitoko. Bino pe ba oyo bo s'abonner te, s'il vous plaît, abonnez-vous massivement parce que awa nde makambo esika omona popi ya monene. Autrement dit, Cynthia Mbombole Kilimanjaro de la presse, navandaka mpona kosalela bino kaka mosala mpe nalingaka mingimingi komemela bino ba actualité na temps réel, hein. De Banza London TV avec De Bruno Original. Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. Boss de Bruno Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous sur la chaîne. Là, je vois déjà mon boss, hein, Babi, mon boss de Bruno Original, toujours, hein, Babi, papa, malamu, oyebaka pasi ya bana. Na nsima caméra, nazalaka bongo na Merveille Harmonie. Mpe bino ba abonnés na biso, mbote, bonjour lisusu, parce que bino bolandaka biso vraiment na bolingo nyonso. Ba diaspora botalaka biso na télévision nde kaka nalobaka ke bobimisaka biso minene na ba TV na bino mpe à grande caractère. Eza kaka bolingo, nalingaka bino makasi, nalingaka bino na ntina. Merci beaucoup na bino. Ah, lelo na plateau na nga nazanga moko te. Na plateau na nga lelo naza na moko ya ba comédien, na moko ya bato boyebi, asepelisa bino na bandako na bino, botala mosala na ye à travers théâtre, bosepela mpe boseka. Naza bongo Merveille. Si tu es d'accord avec moi, fongola biso plateau na biso, toyamba invité na biso ya lelo. Hey, babi, lelo nde makambo, ye moko se présente. Ngai na boyi na ngai na présente mutu awa otanga da na sa chapeau boye, nzambe elakisi nini? Bonjour d'abord. Ah, bonjour les Kilimanjaro de la presse. Donc les plus hauts sommets. Boni santé, papa? Ouais, ça va, ça va, ça va, ça va. Tranquille et puis à l'aise. Tranquille. Moi, ezomonana ko. Moi, libundi eza. Tala libundi. Teza. Donc c'est que on est dans les bons. Bon, comprendre que toza na moto ya maboki, hein, ça se passe comme ça. Bon, comprendre kaka bongo. Oko se présenter, eza mbala liboso to yambo na chaîne na biso 2 TV original. Se présenter, bayebi yo déjà, bayeba yo lisusu. Nasepeli na ba abonnés nyonso ya DML TV. Original. Original. Moi, c'est le vôtre, avec tout le respect que je vous dois, le maestro Peter Kilish, puisque leur leader. Babi saper ya makasi na kati ya Lisboy. Oyebi ke elamba eza éducation, hein? Eza banda bomwana, to banda bomwana ti sikoyo tokola yango kaka même lelo. Omoni te toyebi biso na bajava, mais meke kitoko taka yo. Babi moto elamba ayebanaka malgré java, mais obeti mpena na concordance na chapeau ewo. Et puis chapeau avec ya Versace lisusu. Voilà. Voilà, comprenez que ça se passe comme ça na kati ya 2000 TV original. Na ye babi bosabona te, borata bosabone, ezalaka nango facile. Omoni kaka likolo wana mpasi bakomi s'abonner, ezalaka en rouge. O cliquer kaka tu faut cliquer deux fois mpo otalaka ba notification to ebanda okota yo, ozalaka toujours à la page. Papa, nayebi te nabandela wapi, tosukela wapi. Bisika nyonso obandela, yo eza na mituna. Mituna eza ya ngai, biyano eza ya yo. Bato bazo comprendre te qu'est-ce qui se passe. Baomona esu te parce que chaque dimanche totalaka Lisboy ndenge kaka ezalaka. Sikoyo bato baomona lisusu te. Oyo baloba nini na lingala, oyo bomesano ndenge totalelaka, okie wapi? Bapesanga suspension, nati kozwa lettre te. Bapesa suspension? Bana décembre. Expliquez biso en tout cas. Bana décembre bapesanga suspension, nati komona lettre te. Nayebaka Lisboy eza mouvement makasi. Et d'ailleurs, je salue en passant mon président Ladi Esobe wa séjourné na Paris. Mbote mon président, mon président, Le roi du rire, Spiegle mutu montre. Napesi mbote esika aza. Basuspendanga depuis décembre. Basuspendanga mpona nini? Mpona makambo ya Maboke TV. Maboke TV ntango eye, oyebi chaîne moko na kini ezosala rage, Maboke TV. Maboke TV eye, esengaki ke non, bapesa biso kaka libanda koleka, bapesaka lezoleka. Masa na nga Sambale, que je salue en passant, na momi na ye Joceline na bana. Et puis na canal ya Sambale, na salue Apodia Nzenza, Apodia Nzenza yango wana. Et puis petit na nga Denise la Pembeshe de Switzerland yango wana, Fani Smith Wanga, papa bio. Ya bino yango wana. Donc ebandaki kaka na décembre, ntango tokomoleka na Maboke TV, batie bapesi na biso ya kala. Saba abeteli nga lisolo ke no maestro nde ndenge abi, oh, ça va, oyebi ke bapesi toleka na Maboke TV wana, tokutaki na président Masebe. Bon, ba émission mosusu natangi nkombo te. Tokutana na président Masebe, alobi ke no mwa de la part ebimaki, mwa de la part ebimi. Nga abi, ah, ok, oh, mais de la part ebimi, mais presse mpe basolisa biso, komisaka asolisi biso te. Totongi ye ka nde totonga. Normalement. Totongi ka. Ezalaka nango partout, kotonga oyo. Kotonga eza partout. Totongi, ah, mais ye mpe boye, ah. Siko mwana kada ngo nga moko ezalaki te. Naye kutana chef na biso ya groupe, mponga azalaki, moi je faisais partie ya Lisboy, nazalaki chef ya discipline. Adjoint nanga ezalaki petit nanga Micho, sorry. Nasoi na chef na biso ya groupe, tokutani pa Vieux Rigondeke, papa na Sephora Walo, mwasi ya pembe, na lefantele mosusu aza na mikili, Nora na États-Unis. Nora yo yango wana. Tosololi epa Vieux Rigondeke, le couturier belge. Tosololi, nayebisi Pikonga be, oh, mais comment se fait-il que non, Sambala ayebisi nga que non, Maboke TV emisi mwa situation moko boye, mais comment se fait-il que non, prese biso asollicité. Asollicité. Mais par rapport ezalaka kaka akoluka ata mwa di bato bapezaka na mouvement, ozo comprendre, ata mwa mafuta ya ngulu. Ya ngulu, voilà. Bapakola biso na mbebo. Mais comment ça, na baconfinement bane bandaki, bafutaka biso te. Wana ezalaki donc confinement banzeli. Te, wana après confinement kuta komi kota suka ke na décembre ya année passée. Ya année passée, ok. Ah. Ok. Toza 2000. Toi na 2022. 22 na 2000. Na 2021. 21 wana ba décembre. Même si mpe bango abi, mais ezalaka te, il fallait quand même que non, moi ata mafuta bapakola na mbebo. Bapakola kaka. Bazwa ata même 10 to 20, mpo nga nabundaka mpo na nga moko te, nga bunda mpo na bato mosusu. Mais tosala jour nga na yo Piko Sambale, tokotala presse na palais, tosolola, toyeba qu'est-ce qui s'est passé. C'est soki babeti masolo na mpo eza chaîne câblé, chaîne câblé nyonso tout, ata basala essai, bamisala mwa de la part, bateste, so bamoni que c'est bon, bato bafélicité, ocomprendre. J'ai pas compris masolo komi pa presse. Presse, un bon mardi, nga azali na répétition te, nazali na de ya petite na biso mo Madomba ya bo aperdaki mare na bango. Tokendeki kuna mpe asona mare na bango. Bon, tozali kuna, presse aye mbala moko na bapeti mosusu bayaki na mouvement te. Abandi biloko aloba na ye, groupe eza groupe na ngai nde navandi boye, boye na boye, boye na boye. Alobi okoyo akoloba bana lelo, Peter na révoqué ye. Wana yo ozalaki te bien na misu na yo? Ah, na miso nanga oloba makambo wana te. Ah bon? Te, aloba te. Na misu na yo? Te, akoloba te, toyebani. Na miso nanga banaloba eza langage moko codé. Oh. Toyebani 20 ans ensemble. Kaba lisolo, Nzambe alola. Ocomprendre te, na miso na nga naloba yango vérité. Caméra yango oyo, songa azalaki wana, vraiment yango otanga komi nanga te, no arévoqué nga, aloba yango te. Donc derrière. Aza na barespect na baestime oyo apesaka nga, mpo ayebi oyo tosala mouvement wana. Omoni cicatrice oyo? Merveille zona cicatrice oyo. Omoni cicatrice oyo? Lisboy Fondation dipingle. Babeta molangi. Molangi te, bashege bakotela biso. Na répétition. Na répétition. Toza na bamaître compétiteur, Diamant Chao, bamaître na Paulin bakima. Moi je fais face devant bakuluna. Baye 11 heures, nabengani bango, baye ozonga 13 heures, baye une plus de soixantaine. Wana torépété na Kasavubu, na Ikelemba, les cocotiers. Donc Gambela Shaba, donc na Shaba baye nini, baye oyo nazo baye aza témoin, ayebi yango. Moni Lisboy Fondation cicatrice dipens, petit aye mpe aboye mauvais mouvement, nazwi mpe na mabele brr kanga bano bamabanga mbeli. Biso tobunda Lisboy. Lisboy ezalaki patrie na biso, eza neti mboka na biso lelo Congo. Moninga, mpo na nga Lisboy ezalaki ndako na nga oyo je pouvais faire tout ce que je veux, tout ce que j'ai envie de faire. Je savais que non, c'était ma maison. Or que père kota soki azosepela nga lisu te. Na problème nini bozalaki na? Non, kozalaka direct, koza direct. Nga azalaka impulsif, trop impulsif. Tu as un emblème avec moi, Kilimanjaro de la presse, le plus haut sommet. Ya suka. Si tu as un emblème avec moi, moi so namoni yo boye, nalobeli yo. Et puis oza na baréunion mosusu na mouvement na bachef ya groupe na bato balobaka te. Kilisha akozwa parole, alobi, et puis so nalobi etikali ndenge wana, modification esalemi. Na comprendre ntango oyo makambo wana, cette fois m'appeler, azwi badécision na ye, alobi. Et ce qui m'a fait mal ya kobeta poignée de main na table, même si nakufi, groupe oyo Peter akozonga lisusu te. Oh. Oui, ka bapetits bazalaki na jour yango na répétition, ngai nazalaki te. Alobi, lobi, lobi ke ezalaka na bafacebook, na bawhatsapp, tosola kaka. Venez no mwana na répétition te. Non, j'avais un problème. Oyebi ke mada okufelaki mère na bango, biso okendeki nini dei, mais mardi na ozala te fe koya nokutu te. Ta presse alobi boye na boye. Ah, alobi ndenge wana, alobi naza exclu, ça va, nazela lettre. Ti lelo lettre wana mpe sikoya te. Sikoyo yo mpe ti lelo, malgré tout bato bayela yo makambo, bamemela yo, est ce que osali effort te yo moko oluka président na bino Esobe? Po tosolola. Osolola kasi non, parce que bato mosusu bakoki ye na ndenge ya kisongisongi, mais faut luka, oluki ye moko. Bato bosololi na ye. Batransmetaki makambo ye alobaki, bato wana bakosaki te. Kasi ka le même bato bayela. Non, c'est ce qu'il avait dit, ye moto alobaki yango. Donc ti lelo mpe Esobe mpe aluka o mpe te. Omoni phénomène, président na nga ana masa baneveux na nga. Donc yo oza vie na ye. Na âge na mokoni, mais na mosala azali président na nga, et puis azali ne na nga na mosika na mosala, mpo nga aza fanatique na ye, ye mongo ayebi. Donc so bafanatique ne baza 10 na kini awa, donc nakozala parmi les 5 premiers. Nalela effort. Ah, olela effort, mais faki oluka ye, bosolola, parce que kozala ye mpe aloba ne bongo te, basika. Te, oyo alobaki oyo ndako na nga aza kinzamvu ete nayebi ndako bien, vrai kinzamvu. Oyebi mpa ndako bien. Nayebi donc ndako bayebi so bien. Nayebi ndenge atombokaka, nayebi ndenge asedeshenaka, nayebi so aza na kanda, bamwa abimisaka. On se connaît. Azomanke yo te? Même na pas. Oyo même pas, donc yo mpo efase mbamo na motema na Hakuna matata. Komisi mambo asimba awa. Hakuna matata. Nyonso omoi te. Sans souci. Otie trou mo boye na kati wana, parce que yo na ye boye wanda osala badiyo mo boye, ezalaka tellement kitoko makasi, bato boye bando osepela nango. Oui, c'est bon. Oyebi vertumba yeba na nzembo nde moko boye te, valeur eloko eyebana soki ebungi. Obo kozala na mwasi ya kitoko neti yo boye, obo oza kitoko, je te dis, nalulo te. Nayebi, bato ebe bayebisanga, nayebi. Oya kitoko. Merci. Mais eza mpe na tonton moko boye anyokole mwa trop. Ya neti biso so banyokola biso trop. Na bon? Oui. Ka nde tomona bino bozalaka esengo bongo, bozalaka together, boza tellement re. Ndako oyo oyebi te, oyo olalaka te, esika etangaka, oyebango te. Esobe, c'est un bon mec, c'est un bon jeune. Aza, azalaka, comment dirais-je, aza na motema ya kosunga. Nasunga mingi bato ya libanda par rapport à bato ne moko ya groupe. Ambo. Donc c'est pourquoi omoni elongi ya moto ya motema nete biso tofanda, toyebi. Nga mpe nalela effort, na kaka effort, mais soki ozoconsidere nga te, soki oconsidere nga te, soki opesi nga valeur oyo nazomérite te, natio libanda. Moi, je vis comme ça. Donc si je comprends bien, Na regrettaka yo pe mpe rien. Ah. Moni mo Comment ça, regret. moto bovivre ne pendant batemps ebele ebele Plus de ebele, 20 ebele. ans. Oregrette rien, il faut Na regretter. supporta Non. ye trop. Elingi koloba Na nini? Soki aza malamu mabe na ou supporta comment? ye na malamu Aye na mabe bovivre na na ye. bato te ou comment? Esobe libanda, mona ofandi boye, soki oye journaliste, akopesa 100 balles mpo osala émission. Moni soki atene nazobela po amisa ata 50 $ ezala mpasi. Nayokaki mpe mwana moko ya Lisbol abelaki, abalaki plutôt. Ordi Mambweni. Ordi Mambweni abalaki, mais azwa ata contribution moko te na Eloko te. compte ya maison. Eloko te. Est ce que si bovanda na ye, bovandi mpena, bolobela ye? Réunion- Groupe makutu, réunion esalemaka te. Réunion esalemaka soki akanisi yango, so aza na kanda. C'est mon président, je l'aime bien. Quand je le dis, ayebi makambo nazoloba. Ebanda bongo to ekomi bongo, eza dû ya nini? Succès eso basala succès liboso na biso. Succès eso basala succès ya makasi, ti lelo azo continue na succès. Vous comprenez? Nayebi te, est-ce qu'il y a des conseillers? Il y a des mauvais conseillers des fois. Même ata baconseil bakozala bango ya malamu to ya mabe, mais vrai conseil ya moto eza conscience ya moto. Ntango ozopose baacte moko bo braconnière devant bato, ozo comprendre? Eza ondire mwasi na libala te. Lelo akangi yo na bêtise, lobi akangi yo na bêtise, même yo mpe okangi mba na bêtise, olobi na bêtise, ocomprendre? Eza ondire vase d'eau, eza ondire vase d'eau, ozobakisa mai malembe malembe malembe, soki etondi neti nga déjà nakomai na suka. Pourquoi? Puisque ezali na babêtise mosusu ekosalama na mouvement, bafille bazwa na bango répétition te, bagarçon baza répétition te, mais charge wana nyonso ezalaki mpa na biso bachef. Bino bachef, surtout bino bata discipline, obebiseli nga groupe. Oh, eza bapeti mosusu oyo nayebi te so azobeta to azobeta na bango te, ozo comprendre? Tosola sola sola. Kobeta na bango na ndenge? Kobeta, kobeta ko yo oyebi kobeta te. Bakobeta eza bandenge mpe. Te, kobeta, abeta na petite wana asali 2 semaines, au fait abimaka na ye. Donc moya gangele. Aye mpe 2 semaines boye, aye 2 semaines boye, ayaka répétition te. Mais mwana petit yango babengaki ye kosala nzonzingi te, babengaki ye akosala comment est-ce qu'on appelle ça, publicité moko boye, et la fille dit que non, ayebisi bato babengi ye nakoya te. Vous comprenez? Publicité ezalaka mbongo ditu kotaka, vous comprendre? Mais la fille ayebisi bino que non, nakoya te, vous comprendre? Ye ameli yango, mais jour peut-être on a répétition, ozomprendre? Bino bokoti bino omemi ngambo, donc ndre bino bato bozali batema ya bolingo na bango te basalelaka. Donc si je comprends bien, Lisboy ekóma nango kaka bokutani, botourne. Non, tozosala barépétition, barépétition. Moto abomi Lisboy ezali moko phénomène. Pourquoi? Omoni biso ezalaki liboso mpo moto awuti libanda oyo akuta Lisboy, tonga toyeba. Mais ntango mozo déjà deux trois filles moko bauti groupe moko quelque part, ozwi deux filles bauti groupe moko quelque part, baye na baesprit na bango oyo baza komema na groupe wana. Ntango baye boye, bakuti bato obi na bagroupe nyonso tout blazer ezalaka biso kaka na bauniversité, ocomprendre? Bakoblayer yo mwa blazer wana, so baza deux trois, balingo supporter yango te, bamoko ecréer guerre. So guerre wana, mamosusu bapetite ya kala na bapetite ya sika, ozo comprendre? Mais retombe bino bachef. Bino bachef. Mais bolinga mpe bofanda bamosusu boye, soki opesi nga discipline, tikela nga nasala loi na nga discipline. Nakoza motu moko ayeboye, natie libanda, fana libanda, oyoka yo te mendeni botie pe wana libanda. Ngam nanga meta na nsana oyebi eloko nde ezalaki nano na motu, et puis soki oyebisanga peut-être nanga na orespecte bino bachef ndenge. Donc cause ye moko. Ye moko. Et puis lelo omoni Lisu Boy eza ndenge masolo ezobetaka kala ya bazamba. Moni zamba lio azalaka lio asi akufa kala, me botika na bomo wana. Botikaka. Lisu Boy, biso toyeta, ngai na ya kokuta Lisu Boy ezalaka Lisu Boy, torépété trois fois par semaine, lundi, mardi, mercredi boye tournage, vendredi bozozi tournage. Motu c'est plus eka Kilimanjaro de la presse, okamwa. Nazokamwa. Nazopanza sikoyo. Nde balobake apparence eza trompeuse, ndenge tomonaka. Moni phénomène amuta rigueur Spregi. Mwana abengi koma Spregi, soki alanda émission, aza na Paris, so abengi Spiegli, phénomène aza soki akoti boye, aza nde mokie neti antilope, mais soki agangi aleki nzoko na gaya, tout le monde d'accord. Ofandi mpe boye, bokotisi mikila, bokotisi mitu, mais sikoyo rigueur bazala ngo lisusu te. Ekita waka bamomi. Yosala bakama. Comprenez ke tozokende déjà malembe malembe. Kama mutu. Question. Kama mutu apengisa. Kama basi. Kama mutu apengisa Adam. Biso te. Bino te, aye pa boye, olia bana kotuna nzembe oyo nani. Ye zimba moko. Oh, voici cette fois-ci. Akomi koadore. Adoration na bino ebesa. Voilà. Question moko eyeli ngai, champion Zakoto fils, hein, depuis Cape Town, ayesinga bisintia: pourquoi Esobe avoyagea kaka ye moko? Bato mosusu bandi okanisa ko Esobe azalaka na groupe théâtral te, mais batuni pourquoi Esobe avoyageaka ye moko, pourquoi akendaka na groupe na ye te? Bapoto bapays ebele ebele babengisaka ye. Wana esengaka producteur. So producteur amonani na bo voyage na groupe, nombre de gens wana okende, mpo boyebi bavoyage ya libanda, libanda ya mboka oyo, boke boye, boke boke boye, nga na soko voyage te. Yo tika voyage te? Oui. Depuis une fois. Okota Lisbonne, no voyage te? Une fois nakenda Brazzaville na compte ya tournage. Moi eza na cadre eke ya baproduction, nati okende te. Et puis finalement nafungisa chaîne na ye moko ya YouTube, nati kojouer te. Phénomène afongoli chaîne ya YouTube, yo en tant que chef ojoua te? Soki tembe, kota, nayebi te so eza nini, Ladi Esobe officiel, kota na chaîne ya YouTube wana, ta biloko nyonso basala. Oti omona ata litoi na nga te. Yebisa biso, osali combien de temps na? Plus de 20 ans. Plus de 20 ans. Maître. Donc tout ça. Nga nakota Lisboy, nazala mandefu ya pembe boye te, nakota trop jeune. Trop jeune. Trop jeune. Oui. Trop jeune. Sikoyo, donc tout ça, obandaki kaka kondima, kaka espoir ezalaki kaka un jour? Naza motu moko boye, comment dirais-je, nazala motema monene, na ndimaka nyonso tu. Mai nakóma na suka kozwa décision, le seul décision ezwami, ezwami. Omoni teke décision yango, 20 ans eza déjà, c'est déjà beaucoup. Non, c'est pas pour rien. Moi, j'ai l'art dans moi. Eloko makasi na sepela na phénomène, eloko makasi oyo nasepela oyo na remerciaka ye, puisqu'il m'a formé. Naza bien formé. Omoni nga lelo nakoki longwa, nake Nigeria, nayekoki kaka anglais. Mwana ba Nollywood wana, omonanga oyo nake Ghana, nakoki kaka anglais na ojouer. J'ai tous les atouts, j'étais bien formé. Et sikoyo, eloko oyo na remerciaka ye etina kokende okufaka, soki naza oyo naza lelo, c'est grâce à lui. De loko wana, donc jamais nakobosana yango, malgré bamabe eleki ebele. Toza bato, eza mpe na bolamu eleki ebele, mpo baselema otaka ke mikili okela pale bongo, atalaka mpo ayebi bato, ayebi moto na moto moko moko. Mpe chemise ya Kenzo apesi yo, comprendre. Donc c'est mon formateur, c'est mon président que j'aime bien. Mais lelo loyenge ya mokili ekoma obungisa. Ebungisi, abosani. Te. Bobandaki. Presse vraiment, motu na nga, mon président, koma obunga. Est ce que lelo soki abi arepêche oyo lisusu, ozonga na? Plus jamais. Ah bon, c'est koza déterminé. Plus jamais nazonga su Lisboy te. Omoni Lisboy eza pale oyo nga na fandi na vivre, batembele na mabele ya malamu ya Lisboy, nayebi yango. Ntango oya boye, eza ondire soki oyeseka te, bakoyambo bien, mais après 12 12 awengeli vana babi na liso 12. Yango moni baactrice ebele bazouta bangambo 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 na Lisboy, baza kojouer te. Mpo soki oye boye, bamosusu bakote pa moyeme gauche, aye pa brr, ayemba, bapeselanga babeloni banoro, bayembela molimo molimo etopesa yango na Yesu. Okoya ndenge nini? Wana école de formation. Yebisa biso no, bato mpe bayeba, olobi mpe mingi. Est ce que pendant tous ces 20 ans obénéficia nini pembeni ya Esobe? Eloko nini oganye, ofandi mpenza boyebi ke non? On a gagné, eza nano formation. De deux, naza na bana mibale. Mwana nga soki akende 21 ans, natangisi bana monga Lisboy, malgré salaire yango eza nango minime, mais bandeko mosusu bazosoutenir wana. Natangisa bana nga chik bavida nga mo mpe suise non ti oyo yaminga, ti oyo yaminga boye. Biso totalaka yo, totalaka Peter. So azali Peter to oyambanga te. Vraiment. Donc wana formateur nanga, père nalinga ye mingi. Baye tokabwani, bokabwani. Eza utanga na yo, tokabwana bandeko. Okoma libre, okomi libre. Makasi. Mais tomonako trop na monde ya nzonzing te. Nini bapekisa bino? Nzonzing bapekisa biso avant, mais sikoyo eloko wana etikana na bato tu basalaka banzonzingi. Mais Mosanto abima na nzonzing. Mosanto abima na nzonzingi, esprit rebelle. Micho abima na nzonzing. Micho mpe asalaka mamo ya nzonzing, non? Micho asala banzonzingi wana. Nani? Ange. Ange Maïsa alonga groupe nani mpona banzonzingi. Lisi boyo ezalaka interdiction formelle, bosala nzonzingi te. Mais ye mo entre temps osala nzonzingi. Ye azosala nzonzingi et puis azali na bapeti ne aobena bena bayasimini balukusa, Yasimini kusa, bafatoka yembe, babiju la reine, bayebaka ta vimbo, balongwa mpona nzonzingi. Ngam na mbanga na monde na nzonzingi eza Paul Binda yandi wana. Mais oyo olobi awa nde olinga te. Te, wana azolinga te. Nga azosala yango na clandestinité. So nazali na genre moko boye mpe so na ye boye brr, nazosala nga nzonzingi na nga, na wabeta lisolo te, kimia. Ayo amonaka surtout ki amoni yo kuna. Innocent Mowei, Kalunga Mobomi, bozo bameta biloko ya mikili. Donc bapetit poussin, babiloko mosusu ebele ebele ebele. Moto azomema ngai yani wana mpo aza na confiance na nga. Ocomprendre, nga aza moto oyo na bandi théâtre lelo te, nga aza moto internet te. Ya ba CD mpe? Te, nga ba CD kutu te. Ya nini? Bamoni bande mpenza ya VHS, omoni bande wana, bande vidéo, otali premier, deuxième, troisième, nga banda série wana. Baduceka pango, omoni babatista ti batista bandi banzonzingi, batia babenga nga wanga na gaze producteur po mona aza tetia wana. Vraiment, tokanga biso tozosala nzonzingi moko boye, ayebo atitia makeni, nakimi nzonzingi wana, tosisi wana na ye nzonzingi mosusu. Batista azobenga nga na telefone: "Yaya, babi bachange place, yo koma, ngai nakoma principal." Ngai nakoka makambo wana te. Non, Batista. Oh. Oyo naloba aza conscient. Bonga nakosaka te nayebi esika azali. Oh, Batista mon frère. Eh. Betela ba masolo. Ngai naza moto ya ba CD te, moto ya nini te, ya ba internet te. Ngai ba bande vidéo. Comprendre? Bakalunga mobomi, babozo bameta, ba biloko ya poto, ba petit poussin, et puis moto ameyanga na banzonzi wana eza Paul Binda. On comprend? Ouais. Toso tu neti baduche kapanga. En tout cas. Ba Elko, El Kongoi, donc baduche kapanga ba El Kongoi. Batista azobenga nga. Pese moto osala va oyo vraiment akanga biso une fois. On comprend? Akanga biso. Ah! Na ba oxygène, na ba ome wana so na ba Marti, na ba Beloni. Oxygène ko kima. Sima congélateur. Bazui babe nini oyo. C'est quoi ça? Éponge babakisi likolo. Babombi ye. Osatiri éponge eningana ningana ka brrr nini eningana. En tout cas bomona makambo na baboss hein. Mère, plus de 20 ans. Tomona trop. Ntango ozwi sikoyo décision makasi, bozwi vraiment décision, babi okendaka na ozongaka. Te, nazonga une fois. Babi okendaka. Non, une fois nazonga. Pour te dire la vérité, Peter Mazianda aza parce qu'il y a général Kasongo wa général so aza colonel. Ye moto akutisa biso na ye wapi? Na Vangantama na Njili. Ocomprendre? Toye boye, moto abengisa biso, abengisi président, abengisi nga. Ngai naye napetisaka mo Trésor Tiswaka. Toye mpo tofanda boye, président abenga mopanzi. O oncle te, makambo nayokaki mpo aza masa baneve na nga, masa bodo wanga, masa abengaka oncle. Mais soki respect yango, soki oza na peso respect, soki oza te, alobi de n'importe quoi. Bayo nde bapeto basamira baye basima na biso te. Basamira baye nsima na biso, mais soki oyo bule nga, ngai naza totumbaka liboso bapeto wana, nalongoli groupe na révoqué. Ah, nga so nazalaki wana, ah, oloba te nkoyo afandi wana. Oh, climatiseur de la presse na biso, vérité toyebani. Deuxième boyo, eloko boyo eza destiné na ngai. Bato mosusu atanga bakomo ngai abanokela wana baparabole, ake boye, ake boye, ake boye. Omoni jour wana tia pa azwa décision wana mpo ngai azala te. So azalaki ba bofarafara, aloba te mpo ngai aza so ozoloba mpe ana kofixe regard. Otale pana miso. Natala mpe aboye domona mama obwaki miso koto crik, obandi koloba o tomoni groupe oyo nazo comprendre te. Aza décision wana te, akochange maloba, toyebani. Wana esprit domination. Te, nga domination te, maître Jurius, esprit supérieur, sans kisi, sans nini, tosala bakoma na bamboka oyo totelemisela bamatanga mosusu. Yebisa biso vite fait sikoyo, ndenge olongwe, baambition na yo eza nini? Nga aza menuisier te. Tu prépares quoi? Tozela nini? Toyebi koano menuisier te. Na menuisier te, charpentier te, kayelere te. Naza mpe neti ogi mukuna te, lisu likolo ya liso, moto asala bastaff na artiste comédien na mobeti mbunda. Bana décembre nafandaki kimia, nazosala kaka epa bapeti mosusu babenga neti bafashe Kalombo, bapeti na ngai Emmanuel, bato babenga ba JDK, naotravaille na bango. Mais cette fois-ci il est temps. Nafai pas 6 mois koyamba mosusu ezalaki nango, ezalaki révocation moko verbale. Bon, révocation verbale, namoni mpe mokanda elandi nga te. Il est temps, kala mingi te na mobeti mbonda. Oforme eloko na yo. Bien sûr que oui, bagroupe ebele efonctionnaka, omona bagroupe ebele efonctionne. Qui est derrière toi? Totuna no, qui est derrière toi pour sa décision makasi boye? Mfumu Kimbangu. Bino papa Kimbangu makambo. Notre prophète noir, hein? Na barace surtout Nzambe atinda, tinda, tinda, tinda. Malgré lelo tondimaka na Jésus, mais biso mpe bayino, biso bacongolais, faut toseba nde oza Mfumu Kimbangu. Celui qui est derrière moi, c'est Mfumu Kimbangu. Nga mobeti mbonda, eloba nanga vie nanga est grave. Obandi déjà barecrutement? Na nabandi te, naza na besoin, il faut nasala makambo. Nga aza na bana ebele, baza na bagroupe mosusu, bajouaka, bazalaka na beta sifflet, bakolongolongo, bakoya. Ah bon? Donc oza sûr na yo moko? Trop sûr. Trop sûr. Trop même. Naza formé par le roi du rire. Nga naza formé, nga naza soldat et puis en plus généraux, nga général 4 étoiles, brassard rouge, formé par phénomène. Bon, lelo malgré lelo esimba. Lelo tozala biso na ye te, réussite na ngai eza succès na ye. Mo lelo. De la Forêt, Werrason. Mais kozala bien, soki malgré oza te, mais bozala quand même à bon terme, moi appel, moi kosolola, moi nini esaka bien. J'ai pas de compte, j'ai pas de compte, pas. Attends, Kilimanjaro de la presse, naza na rancune na ye te, ni rancune sans vergogne. C'est mon président. Si aujourd'hui je suis ce que je suis aujourd'hui, oyo bato lelo bakolanda biso na télévision, c'est grâce à mon président Ladi Esobe Nzogo. Je l'aime bien, je l'adore, je l'admire, mais moni bakanda na ye, nga na komo bengo neti baperte. Des fois na bakanda aperdaka trop. Moni bakanda wana, azoperdre bato moko moko moko. Vite mpe kaka na ndenge nde ozokende boye, epesa mwa président Ladi Esobe, parce que akolandaka émission na biso, akolanda yango mpe. Okoyebisa ye nini par rapport kaka ya conseil, hein? Prese oyo, général na yo formé epa na yo, Peter Kilishi, maestro oyebi, maître Zurius mille esprit. Prese, soki oyoki likambo, longola kanda, luka mutu, benga mutu, bosololi, botie lisolo na se. Yo oza moto ya mayele, mpo tobenga mutu montre, oza moto ya mayele, mutu efonctionnaka malgré oza no kuta double tranchant. Ah. Wana kombo neti wana bakombo nini, babenga bakombo nini? Mutu montre, kuta double tranchant, spiegle. Oyo ti asanctionne nga, asalaki spiegle. So asalaki phénomène Ladi Esobe, acomprendre non, Kilishi c'est un grand, nao négligé te. Ota napesa mikolo te, premier soin, malgré eza premier soin, premier soin wana eza titre abokelinga. Amta bajeton, ocomprendre te. Tanga nazonga boye, alobi baza bana Samba, asali le retour de Samba. So tala retour de Samba, omoni forme na fond. Forme le retour de Samba, fond exposa Samba. Koto okende kosali no eloko te boye na boye. Mais sikoyo mwana mai asepelaka le retour de Samba wana, forme, fond, ocomprendre? Nayebisaka non, mon président, mokonzi ya mayele aliaka nyama ya matoi mibale. Mibale, voilà. Oyokaki bato baya koyebisa yo oyo ngai nalobaki. Moi aussi je l'ai appris epai ya pire mutu na nga. Il fallait tofanda, tosolola, tocomprendre qu'est-ce qui se passe. Mais kanda esali kozwa badécision na yo, nga mpe naza derrière badécision na yo, mais badécision ozwaki mpo na nga, mpona bandeko batikali kuna, kozwa yango te. Mpo na nini okende na déclin? Soki ozomiyeba te, ozomona réunion, komona eza makasi, mais groupe na yo down. Voilà, nous arrivons déjà vers la fin. Nayebi te, lobi ezalaki mariage ya Gesho, félicitations d'abord. Oh, mon jeune frère Gesho. Rocambole, babi lobi ezalaki mariage na ye déjà hier. Mais bino bato ya théâtre, bozalaka, ezala basi, ezala mibali, soki kaka bobali ba ex, ezalaka nini? Bolingalinga trop, boprometaka bango ebele to ndenge nini? Soki libala na ye ebebi, bon, franchement je suis désolé. Non, libala ebebi te, libala ebongi, mais soit disant babi ex déjà abimi, parce que eza ndenge na bino. Babenge nani? Babenge nani ex? Babebisa bino marché. Te oh. Mais soki olingi nga, olinga nga na makambo na nga. Motu to aza na passé na ye. Obi lelo paa na vie normale, so obi totala passé, hein? Ya mwasi to mobali oyo tolingaka, tozalaka ntango oloba je t'aime te. Mais soki kama ya petit na nga Gesho, mon acteur aussi, mon frère, président ya groupe mobimba, et puis aza mutu esalaka so eza na ex moko boye aye kobebisa libala wana, donc c'est que ex wana asezisaki opportunité te. Ntango amoni sikoyo baleke na ka ya mutu mosusu, alingi acréer, mais kocréer, acréer wana, ça ne change rien, puisque mariage est déjà célébré. Ye mutu ake na perte. Ye nde sikoyo ex wana aluka yeba qu'est-ce qui n'avait pas arrangé avec Gejo, mpo Gejo akende epai ya mwasi mosusu. Comme ça mobali oyo mosusu akoyela ye, ayeba koranger baerreur na ye. Vraiment. Ok, voilà, moi mbote, moi mot gentil, bato batali yo lelo, ba retenir nini? Ba retenir nini pour émission na yo, pour na yo moko nanu, et puis moi mbote no, moi numéro de téléphone. Ba retenir kaka non, Peter Kish ne fait plus partie ya Lisboy Fondation. Cette fois-ci toza na besoin to monter eloko na biso moko. Naosenga na bandeko na ngai aza ya mikili, même ya kinawa, neti bakabo mwamba, ba Tentino Jetec bien, ba Jetec Food, tokotenga neti na ba son excellence. Le bourgmestre Maluku, ba Jacques Mpiana, basoni artiste na bango, baya mpo na basi te. Pomoni bafille oyo bakoya na groupe na nga, baza na baengagement na bango kote bokende. Soki esimbi te, na boye bosoutenir ngai lisusu te. Boya kosoutenir nga mpo na œuvre, puisque toza na besoin art na biso ya lelo ya Congo, tokota mpe na ba A plus, tosala babiloko moko ya danger. Très bien. Mon numéro de téléphone eza +243, kombo ya Willi Musheni, code ya mboka 90, donc +243 90 21 77 14, +243 90 900 plutôt 921 77 14. Bato to baza besoin basoutenir nga, bobenga na WhatsApp. Soki otie na Facebook, monaka Peter Kilishi anemo, kombo na ngai yango wana. Bambote na ngai, baoyo ya nga libota, bato basoutenaka ngai, mona Lichou Alice Mbang la merveille, ye aza na Paris. Napesi Denise la Pembeshe mbote ya mingi, Denise la Pembeshe, Denise Kasongo, Denise la Pembeshe ya Alain Piaza, Sylvie Milambo ya bino yango wana, Dide Nzotetele na mama Hélène Kapita, Patrick Kwama, Héritier Kwama ya bino yango wana, Son Excellence Ako Mangala na mama Chantal Mangala ya na ngai, Jackson Mangala, sans oublier le maître vénérable Choisi Matatra, mon neveu, papa Bio Fanis Michouanga, Yves Mukelenge, Popol Mukelenge, Jetum Polo, ma petite soeur propre, avec tous tes enfants, je vous salue, je vous aime bien. Maître Moïse Mokama, Etienne Ngwana Nkoyi, Petit Nanga Jipsi Swei, Ozoawa Yves Dédier, ba Kabo Mwamba, papa français. Ba petit nanga neti ba Mena Mayuma, ba Madame Kofi Santou, ba Martinimo Santou, ba Samba bino tout ba tout Alice Boy. Ba nanga ya kala, ba ndeko nanga ya kala, donc je vous aime bien. Ok, merci beaucoup. Là, c'était un babi moko ya bato basalaka biso toseka, babi Pique Peter. Donc boyoki ye à s'exprimer, hein. Donc ça se passe comme Et puis, ça. Moto aza libre ya eloko mosusu koloba. Mpe elomaki mpe nalonga Alice Boy. Vraiment, asala chaîne na YouTube, hein. Vraiment, asala mpe chaîne na YouTube. Olobaki yango. Natiki ojouer te. Joua te, ça fait mal. Donc Bavoyage oyo bokende Inga 1, Inga 2, boye na boye, Yo natiki okende ozala te. te. Tala Mais makambo. Nafanda kaka, nalingai président na nga kota suka, ah, ye moko abebisi makambo. Bon, onela. Merci beaucoup na bino bato bozwaka temps ya kolanda bémission na bino a na kati ya 2 Mètres TV original. Bino mpe baoyo na bosabonner te, s'il vous plaît, abonnez-vous massivement, parce que awa nde makambo esika oyo bomona nga moko aye Cynthia Mbombo, autrement dit mwana popi ya monene, Kilimanjaro de la presse, un Paulin. Le plus haut sommet. Nanga Paulin Mukenzi, babi mon couple pique-nique le 28, ça va inda, ça va ndendende. Soki oza na maillot de bain te, veut dire koya te, babi maillot de bain. Maillot debe. Te debe. Tongo dobe. Dobe, omoni dobe wana esone mabe do. Ekende ka bongo, babi YouTube eza église te. Na bakake soki Nzambe azongi te, tokutana prochainement. Bisous, bye.